Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apubliaki ye moko na kati ya journal officiel wana. Alobaki nini? Alobi azomona déjà dégâts ya élection ekoya. Alobi ndenge élection ya 2006, 2011, 2018, ndenge elekaki na bacontestation, azomona mpe ndenge oyo ezoya 2023, ndenge kozala na contestation. C'est que élection ekozala mabe. Ekozala mais Ekozala mabe, mais élection ekozala. Kosangana, bosima makila na maboko. Non. Ok. Non. Etienne Tshisekedi atikala kosala yango te. Etienne Tshisekedi, mais il est aussi cofondateur de l'AFDL. Oh. Etienne Tshisekedi, c'est un cofondateur de Il n'a l'AFDL. jamais été cité par bacofondateur ya AFDL. Mpo na nini bakosa peuple congolais ke Etienne Tshisekedi akendaki Kabeya Kamwanga, Laurent Désiré Kabila atindaki kuna? Je dis bien, mpo na nini bakosaki peuple Ezalaki nini ke yango? akendaki na Kabeya Kamwanga parce que ayebisaki Laurent Désiré Kabila ke tofuta Barwandais bakende? Non, Laurent Désiré Kabila, Etienne Tshisekedi était allé rappeler Laurent Désiré Kabila les vraies clauses de l'AFDL. C'est pourquoi Etienne Tshisekedi, en étant un leader d'opinion congolais, Laurent Désiré Kabila amonaki soki abomisi ye ekozala dégâts, nde atindaki ye Kabeya Kamwanga. J'ai eu la grâce d'arriver là-bas. Wana eza prison à ciel ouvert. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apubliaki ye moko na kati ya journal officiel wana. Alobaki nini? Alobi azomona déjà dégâts ya élection ekoya. Alobi ndenge élection ya 2006, 2011, 2018, ndenge elekaki na bacontestation, azomona mpe ndenge oyo ezoya 2023, ndenge kozala na contestation. C'est que élection ekozala mabe. Ekozala mais Ekozala mabe, mais élection ekozala. Qu'est-ce que s'est passé au Kasai, le massacre de Bakwanga? Est-ce que peuple congolais bayebi massacre ya minier de Bakwanga? Aujourd'hui, notre jeunesse, bajeune oyo ya ngai, oyo bazala ngai lelo, même génération, bayebi ce qui s'est passé na massacre ya Bakwanga, la minier de Bakwanga? Bayebi yango te. Est-ce que Lumumba n'a pas même mise dans cette massacre qui nous a mis dans le pétrin que nous vivons aujourd'hui avec les États-Unis et la Russie, entre le KGB et le CIA? C'est Lumumba. Lumumba était un jeune courageux, mais un jeune qui lui manquait la sagesse politique. Lumumba voulait devenir autorité de ce pays, mais sans le savoir, qu'est-ce que l'Occident manigançait pour le Congo. Bonjour, bonjour à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne, La Voix Céleste Nzela Lola. Esika bonzambe ekitaka na loyembo, na maloba mpe na misala. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe abotokuba ye lisusu wapi. Mbote na baoyo nyonso to bazolanda biso na Congo, na Kinshasa, na Brazzaville, na RTP Télévision, Radio Télé La Puissance. Là je vois notre papa pasteur Kiziamina Kibila. Topesi ye mbote esika azolanda biso mpe na événement azosalisa le 18, le 19, le 20 août na stade de Martyr. Biso nyonso to tokozala wana. Merci na baoyo nyonso to bazolanda biso. Pasteur Fezamisi à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo mokwa ya motema Bivens de Homo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo. Merci na bino nyonso to toujours na kati ya koinforme bino na émission na biso Toloba Toloba te, tokoloba kaka. Bien aimé dans le Seigneur, toyami moko ya bana mboka de père et de mère aza na plateau na biso oyo tokobeta na ye masolo matali mboka lelo. Bien aimé dans le Seigneur, na nkombo ya papa na biso Pitié. Shalom papa, bonjour. Bonjour, merci papa journaliste. Bonjour na ba téléspectateurs nyonso bao bazolanda biso na ngonga oyo. Napesi mpe losako na ngai ya monene epai ya l'homme de Dieu que je respecte beaucoup, pasteur Kiziamina Kibila, ouais. Kibila. C'est quelqu'un que j'ai eu à se rencontrer avec lui au moins 3 4 fois mpona kolobela makambo etali mboka na biso. Il m'avait vraiment reçu avec accueil moko très chaleureux. Napesi ye mpe mbote bisika azali. Mbote na ba bamembre nyonso ya Front de Libération Nationale du Congo, mpe mbote na bayi mboka nyonso oyo baolanda biso. Balanda biso. Ok, mwana mboka Pitié nani? Pitié Kapende. Kapende, ok. Bandeko bazolanda biso, quand olobi Pitié Kapende, ndeko ya Edi Kapende ou comment? Non, oui, Edi Kapende, c'est un frère congolais oyo toza na ye même territoire, donc même secteur, toza na presque même famille. Déjà na nkombo ya Kapende, Kapende Edi, et tata oyo abotinga nkombo na ye Eli, ye nkombo na ye Edi. Donc ça fait aussi des fois confusion na peuple congolais entre Eddy na Eli. Mais Eddy aza oyo azalaki parmi bakengeli ya Laurent Désiré Kabila, mais Eli Kapend, c'est nde oyo aboti ngai. Oyo aboti. Ok, tobeta masolo matali mboka. Ozali moko chargé ya parti moko. Okoki se présenter na baoyo bamoni yo pour la première fois na émission? Oui, naza ndenge nauti koloba, nkombo na ngai eza Kapend Pitié Mokacho, ndenge bolobaki na ebandeli, congolais de père, de mère et arrière arrière grand-père, qui tire son origine na empire Lunda, na niveau ya Lualaba, na territoire ya Kapanga. Naza membre ya Front de Libération Nationale du Congo, FLNC en sigle. Donc Front de Libération Nationale du Congo, FLNC en sigle, parti ya mwana mboka Kapend Eli Kanyimbo. Donc on a précisé encore une fois, bato basala une confusion entre Eli na Edi. Donc c'est Kapend Eli Kanyimbo. Ngai na kati ya parti naza Mokolo parti. Ye nde président ya parti. Président ya Ya mokolo parti. Vision. Oui. Ok, ça va. Na kati ya parti naza chargé d'affaires ya président et naza aussi chargé ya mobilisation et sensibilisation ya parti. Namemi vision ya chargé d'affaires ti na kati ya parti. Vision na bino mpona mboka eza nini, mpona parti na bino? Papa Elvi, le Front de Libération Nationale du Congo, c'est un ancien parti politique. Ebotami na accord ya Sun City te, na démocratie ya Laurent Désiré Kabila te, mais c'est un parti qui est fondé en 1958. Donc eza parti ebotami na 1958 et 58 plutôt, na niveau ya Lualaba. Toparticipaki na table ronde pour la indépendance. Et à ce temps-là, celui qui était le président, c'est Kapend Moïse Tshombe. Tshombe, c'est lui le fondateur du parti. Communément, bato ebele bakoyebelaka biso mingi na bagendarme katangais. Vision ya parti eza autre te, le bonheur et la vie sociale ya peuple congolais. Omoni, actuellement mboka na biso ezotraverse des périodes moko critique. La critique ya pays, ezala na côté politique, ezala na côté social, ezala même na côté religieux. Toza na série moko oyo bamosusu bamona oloba tokomo traverse période oyo Nkolo Yesu alobaki il vient bientôt. C'est que Nzambe akomi pembeni ya koya, parce que soki otali na kati ya Biblia, balobi bokomona bamabe okoma ebele, banini ebele. Mais moi, j'interprète cette période sur le plan politique: ce manque de bonne gouvernance et de bons politiciens sur le terrain, parce que ebele baza wana, bazaka juste mpona kogagner leur gagne-pain, baye koluka na bango lipa na bango. Mais la vision de l'FLNC, c'est la sécurité du Congo à sa totalité, sécuriser bafrontière nyonso et revoir le social du peuple congolais. Revoir le social du peuple congolais. Olobi sécuriser bafrontière. Bafrontière nyonso ya Congo, parce que toza bafrontière congolais, eza biso te bato todefinisaki yango. C'était na conférence nationale, pardon, na nani, na ntango bakei kosala nani, na conférence de Berlin. Na Berlin nde place bakendaki kodéfinir frontière ya République démocratique du Congo. À cette époque là était État indépendant du Congo avec le roi Léopold II. Soki lelo baneuf pays voisins na biso bakomi kowelela bafrontière na biso en connivence na l'Occident, ce que badirigeant congolais baza à mesure te ya kosécuriser bafrontière na biso. Baza mesure te comment? Parce que Rwanda ya Paul Kagame, bango bazoréclame ke parti na bango moko ya mboka na bango eza na kati ya mabele na biso Congo. Yango nde bazosala réclamation nyonso. Omoni, soki tokei na sens ya réclamation ya Rwanda, c'est que Rwanda mobimba ekokɔta na Congo. Comment ça? Parce que le Rwanda ezalaki partie ya colonie belge qui régnait dans le Congo, le Grand Congo. Et ntango baallemand baenvahir le Rwanda, bazwi yango, c'était les forces publiques congolais ekendaki kolibérer encore Rwanda na maboko ya baallemand, bapesi yango na babelge. C'est que Rwanda mobimba faut eya na Congo. Ntango nalobi ke bayi mboka ebele bayebi histoire ya Congo te, lorsque l'Angola a pris la partie de Kahemba, nazalaki na souci na kati ya motema na ngai ke badéputé Certaines commissions badéputé bakei na Kayemba, balobi non, tomoni ke te, banda bakoko na biso, ngambo wana eza ya Bangolais. Mais soki todéfinir bien na ngambo ya bakoko, c'est que partie ya Angola oyo babengaka Lunda, il faut ekota na Congo, po depuis l'Angola et l'Angola, Lunda eza ngambo ya Congo. Basalaki kaka échange. Le, comment, le colonisateur portugais bazwi Lunda na échange mpona diamant et Babelge bazwi Mwanda mpona banana, mpona océan, baréussir kobimisa baproduit na bango. C'est que na Angola faut ekota na ngambo ya Congo. Donc, c'est-à-dire que Rwanda n'a rien à réclamer au Congo, mais c'est le Congo qui a à réclamer au Rwanda. Mais nakoyoka koloba, c'est comme si ke boza na solution ya kosécuriser mboka na biso, oyo ke bakonzi mosusu peut-être ke bakoki, bakokaki te na kosigner signer baaccord ezanga ntina. Bon, ce n'était pas nécessaire ya kosigner baaccord. Lorsque Kasavubu akomi chef de l'État na Lumumba, bazangaki vision ya gérance ya Congo. Bino nde boza na vision, hein? Toza nango. Peut-être nakokóma na niveau wana. Toza na vision. Kasavubu na Lumumba bazangaki vision. Entre les deux, base disputer, baketi na niveau ya koboma na bango na bango. Kasavubu est président, Lumumba premier ministre. Kasavubu révoque Lumumba, Lumumba révoque Kasavubu. Nyonso wana eza te ke ezalaki kozanga mayele ya Kasavubu na Lumumba te, mais nyonso wana ezalaki nini? Ezalaki manigance ya communauté soi-disant internationale, l'Occident, mpona kotia oyo tobengaka mbilinga mbilinga na kati ya Congo. Kasavubu na Lumumba basilisi na bachombe, basilisi komiboma bango na bango. Mobutu aye kosala coup d'État. Mobutu, en lui, c'était son honneur et pas la sécurité et le social du Congo. Ake kaka na honneur na ye. Laurent Désiré Kabila, ntango aye kaka na politique ya vengeance. Laurent est venu venger Mobutu, alongoli nyonso ya Mobutu, akomisi yango bakombo na ye et il est parti. Joseph Kabila, bon, entre guillemets, c'est quelqu'un qui est novice na niveau ya politique, qu'on a utilisé mpona kodistraire les stratégies occidentales nde bakotaki na terrain. Mais avec Kapend Eli Kanyimbu, Avant tokóma na eli votre président Capen, obeti lisolo ya Joseph. Oui, Joseph Kabila, c'est quelqu'un novice patati bon, patata. C'est quelqu'un qui a géré aussi le Congo. Il a été 18 ans. utilisé par qui? Il a été utilisé par l'Occident. L'Occident, ok. Ouais. Alors Fatshi Béton, président actuel, Bon, namoni osote ye. Soki otali Fatshi Béton, pour les siens, aye na Pour les politique siens? Pour les siens. Et pas vous? Non, non, je ne suis pas de l'UDPS. Ok, vas-y. Je ne suis pas de l'UDPS. Wana eza appellation ya baoyo ya ye. Epai na ngai, nayebi ke c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, notre président de la République. Fatshi Béton, Fatshi tutula, wana eza ya ye, bafanatike na ye. Vas-y alors. Oh, ah, ye ntango aye, avant que ndeko le président Félix devient à la tête de la République, oyebi nombre de pays oyo asillonnaki mpona kokende koluka pouvoir? Qu'est-ce qu'on lui a demandé? Ngai na yo toyebi te. Mpona kokende koluka Koluka pouvoir. Population nde bapesaki? Non, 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 mpona kokende koluka Ça, c'est pouvoir. comprend. Ok. Avoyageaki mingi avant koma chef de l'État. Donc parlo, olingi oloba nini? Bakonzi Ah, nyonso to bakomaka baprésident na mboka na bakendaka bakoluka pouvoir libanda. Libanda. Donc pouvoir Ça, c'est bango epesama personne libanda. Personne peut me contredire à ça. Pouvoir epesama toujours à l'extérieur. Awa na Congo te. Tiko à quoi sert Mais Fayulu, tokende kovote? jusque là, Fayulu a réclamé nani na ye, Ah. le vérité des urnes. Que veut dire ba vérité des urnes oyo Fayulu a réclamé? Ozondimela ye ke makambo Fayulu azoloba eza lokuta? Mais Fayulu akei na bakei kokutana na ndeko Félix Antoine Tshisekedi na église oyo babengi Philadelphia, place ndeko Félix asambelaka, appelé par le pasteur ya Philadelphia, si je ne me trompe pas, Laurent Roland Dalo. Roland Dalo, non, pas Dalo, le pasteur qui gère le Ken. Ken ya paroisse oyo ya Pasteur Gombe. Ken. Pasteur Ken, mpona koluka réconciliation entre Félix na Fayulu. Fayulu atunaki pasteur Ken: boyebisa botuna Félix soki aza vraiment mondimi chrétien ya solo, aloba pouvoir oyo azwi yango ndenge nini. Est ce que bakutanaki na consensus? Babimaki divisé en queue de poisson. C'est que ndeko Fayulu na Félix bayebani. Mais na kotala boye, bando bacontredire nga te, Fayulu face à président na biso, à Félix Tshisekedi, il n'était pas populaire liboso ya Félix Tshisekedi. Non, même. Soki tokei la réalité électorale, les seules personnes qui n'étaient pas populaires dans l'élection, c'était l'actuel président. Ah bon? Oui. Là, c'est vous qui le dites. Tout le monde était à faveur de la C'est comme si que toute la population était derrière Félix. Tout le monde était derrière, tous les Congolais étaient derrière Lamuka. Et comment vous l'avez su que toute la population était derrière Lamuka? Non, on le voyait, c'était la seule plateforme politique oyo ebandaki kobundisa le départ de Joseph Kabila. Et le peuple congolais, même à l'Occident, même oyo baza na mikili ya poto, basoutenaki Lamuka. Mais l'actuel président, avec beaucoup de respect que j'ai, parce que c'est lui qui nous dirige, Tout à c'est fait. lui qui nous gère, nous le devons de respect, ye azalaki na oyo babengaki CACH, n'est-ce pas? Ezalaki Avec Kamerhe. Et avec Kamerhe, ezalaki le plateforme oyo ezalaki vraiment na nsima na course ya pouvoir. Mais tosutukaki, dauphin ya Joseph Kabila, Shadary, akwei, Fayulu na Lamuka akwei, mais c'est oyo awuti na CACH nde abimi. Fayulu asengaka toujours vérité des urnes. Bon, qu'on se le dise, toza liboso ya caméra, population bazolanda biso. Par rapport na maloba oyo bouti koloba, baoyo bazolanda biso, c'est entre nous, papa, toza na biso bacongolais. Par là, celui qui na comprendre yo bien, Félix n'a pas été voté par la population, c'est Fayulu, Fayulu qui a été voté. Non, je dis ceci. Je ne tiens pas en doute la voie électorale 2018. Mais je mets en doute les accords politiques de cette élection électorale-là. Est-ce que oko oyede biso, oyebisa biso, entre les deux, nani yango azalaki élu? Peuple congolais moko ayebi qui était élu. Te, mpo na yo. Pour na ngai, le peuple connaît la personne qui était élue. Pour na nga, peuple yebi moto oyo avotaki. Parce que na nyonso outi koloba wana, na quatre président nyonso otangi, nani azosala mosala bien, azosécuriser mboka mpe azoluka intérêt ya population? Papa Elvin, na côté ya motuna oyo opose nga, tous les présidents, kobanda na Kasavubu ntina papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ce sont des innocents. Sont des innocents. Soki olandi na message ya intervention ya président Traoré na Russie Afrique, Face à Russie, Poutine. Russie Afrique, Traoré a dit: jusqu'à quand nous continuons à être marionnettes? C'est que dans biso l'Afrique, particulièrement au Congo, avant de devenir chef de l'État, vous devez d'abord passer par l'Occident, signer les accords. Donc nous sommes devenus, on devient que des gérants. Il y a Congo qui était propriété privée, il y a famille royale belge. Et eza État du Congo, de la Belgique. Donc nous sommes que des gérants. Mais avec la philosophie de l'FLNC, avec Kapend Denis Kadima, nous sommes là en train de chercher l'indépendance totale. Ebele bayaka na même langage. Non, non. Ozoloba. Le problème, c'est Lorsque quoi? bakoti na pouvoir, langage échangé. Problème, c'est peut quoi? Changer. Problème, c'est quoi, ndeko papa Elve? Eza na bato oyo baye na politique koapprendre politique. Je dis bien, aye na politique koapprendre politique. Mais oyo ya biso, toza na politique déjà avec une bagage moko boye. Napesa exemple: lelo toza na oyo ndeko Félix abengaki gratuité de l'enseignement. Gratuité, Félix azalaka jusque là azonage vers 5 ans, amemi biso gratuité. Mais le président Eli Kapend aza na école moko babengi Mon Retour, complexe scolaire Mon Retour. Ça, c'est le 10e année que cette école est gratuite. Donc ça y est, dans notre statut du parti. École moko? École. École te. Non, eza déjà exemple, c'est un individu. Mokolo mpe papa na biso Eli Kapend akoma président, omonaka vision ekochange. Non, non, eza vision oyo aza nango. Toza na statut oyo babengi statut de Union de neutralisme indépendant. Eza wana, tout est défini. École déjà, aza na individu, non? Aza l'état te oyo apanza baécole yango nyonso na Congo. C'est un individu, mosapi moko esokolaka elongi te. Na mosapi na ye moko wana, déjà il prend en charge banda IPN jusqu'au revoir Bakongo. Bana bayaka kotanga kuna gratuitement, c'est 10e année yango oyo. C'est qu'aza na vision, aza na hôpital, ce qu'on appelle Mont Débit, centre hospitalier Mont Débit, c'est aussi gratuit. Analyse, tout ça, de routine, consultation, fiche, c'est gratuit. C'est que aza déjà la vision avant même akoma na pouvoir là. Kasi bandeko oyo bazolanga, bazolaka bino nyonso tu boyaka na badiscours oyo. C'est une différence. Osi population. C'est une différence. La différence eza wapi? Osundoli population. Différence eza wapi, papa Ervin? Kapendeli Kanyembo n'est pas parasite dans la politique, mais aza conservateur d'une politique qui existait déjà. Il est là en train de le conserver, en train de progresser avec ça. Olingi olobaki Palu bazalaki koconserve politique te, Palu ya Kizenga oyo mpe kakoma premier ministre ya mboka oyo? Palu, le premier ministre Kizenga, c'est un vieux, un grand-père que j'ai beaucoup respecté. Abandaki conserver la philosophie lumumbiste. Mais quelle était la philosophie de Lumumba elle-même? Ok, koba. La philosophie de Lumumba, ye moko même Kizenga l'ignorait. Lumumba était centriste. La seule philosophie de Lumumba, centriste. Centré quoi? Tozala bomoko. C'était ça. Mais après, quelle était philosophie politique, comment, idéologie politique na ye? Il était communiste. Le communisme elle-même qui a échoué. Sikoyo, Lumumba, Kizenga, qu'est-ce qu'il pourrait faire? Lumumba, Kizenga a gardé que la philosophie des noms de Lumumba. Parce que le peuple congolais croit que Lumumba, c'est le seul héros congolais. Ce qui le nalobi que Lumumba n'était même pas héros, Congolais nyonso akoyinanga. Comment ça, il n'était pas héros, papa Malembe? Oui. Comment ça? Mais expliquer biso. Mais comment expliquez-vous botomboli premier ministre, bobosani président de la République? Soki bango nyonso eza Belgique moto epesaki bango pouvoir. Mais assassinat, babomaki ye quand même à cause ya Lumumba était assassiné. Moto oyo assassinaki Lumumba, moto oyo acontribuaki na assassinat ya Lumumba, ye wana kaka moto atomboli Lumumba héros. Mais obomi ye nano, après otomboli ye. Ça veut dire quoi? C'est l'amalgame politique. Est-ce que nous oublions peut-être nako toucher peut-être quelque chose sensible au peuple congolais? Qu'est-ce que s'est passé au Kassai, le massacre de Bakwanga? Est-ce que le peuple congolais bayebi massacre ya minier de Bakwanga? Aujourd'hui, notre jeunesse, bajeune oyo ya ngai, oyo bazala ngai lelo, même génération, bayebi ce qui s'est passé dans massacre ya Bakwanga, la minier de Bakwanga? Bayebi yango te. Est-ce que Lumumba n'a pas même mise dans cette massacre qui nous a mis dans le pétrin que nous vivons aujourd'hui avec les États-Unis et la Russie, entre le KGB et le CIA? C'est Lumumba. Lumumba était un jeune courageux, mais un jeune qui lui manquait la sagesse politique. Lumumba voulait devenir autorité de ce pays, mais sans le savoir, qu'est-ce que l'Occident manigançait pour le Congo. Même au niveau de la table ronde, lorsque Lumumba a fait les vaillants discours, oyo bato nyonso bakomisa Lumumba, les gens pensent que c'était ce discours-là de Lumumba à la table ronde qui nous a donné l'indépendance. Mais non. Objectif oyo tokendaki na table ronde ezalaki nini? Tokendaki na table ronde mpo tosigner indépendance. Tokendaki te mpo todiscuter indépendance, tokendaki mpo tosigner, parce que le gouvernement belge et le royaume belge étaient là pour que tosigner indépendance. Mais Lumumba ne voulait pas que Kasavubu a chérir babelge. Il voulait toucher le point des Belges. C'est comme ça qu'on lui a pris. C'est pourquoi on a pris Lumumba comme son discours de vaillant. Mais en réalité, tozalaki wana mpo tozwa indépendance. Mais entre Emery Patrice na votre ancien président Tshomba, il n'y a pas Tshombe. Tshombe, oko compare entre bango les deux te na ba oyo ke na oyo ke basala mpe mosala makasi na moko mpe emonani? C'est comme si Lumumba. Ignoré. Non, Lumumba. Patrice ozotombola. Non, non, je n'ignore pas Lumumba. Mais j'explique l'opinion qui était Lumumba. Parce que ebele baignoraka. Ebele balukaka batalisa ke c'est grâce à Lumumba que nous avions eu l'indépendance. Mais non, ce n'est pas grâce à C'est Lumumba. grâce à qui? C'est grâce aux Congolais. Ah bon? Oui, parce que dans cette table ronde-là, là où il y a eu les accords pour signer l'indépendance, il n'y avait pas seulement Lumumba. Ezalaki ebele, Bakalonge Albert bazalaki, Batshombe bazalaki, Bakasavubu bazalaki. Il y avait même des chefs coutumiers oyo bazalaki na table ronde pour signer l'indépendance. La seule différence que je peux dire à l'opinion congolaise entre Lumumba et Tshombe, qui est le fondateur du parti où moi je suis en train de militer, aujourd'hui appelé Front de Libération Nationale du Congo, c'est que Lumumba était unitariste. Lumumba voulait unir le Congo, mais Tshombe voulait juste l'indépendance du Katanga. C'est la seule différence. Donc bino boza parmi ba oyo ke l'indépendance ya bozo continuer na même vision ya Tshombe ou comment? Non, non, les choses ont évolué. Non, non, les choses ont évolué. Mais avec la vision moko ya mabe quand même. Non. Pour ye te. Papa Hervé, Tshombe n'avait pas une mauvaise vision. Ce sont toujours, je suis en train de dire, les Occidents qui ont mal parlé de Tshombe. Tshombe azalaki na vision pas de balkanisation. A vision na ezalaki nini? Vision na ye ezalaki to gérer Congo sur le plan fédéral. Mais indépendance oyo bango koluka ya Katanga, Parce que, non, parce que Lumumba et Kasavubu bacomprenaki Tshombe bien te. C'est pourquoi la Belgique, toujours en cherchant le mal du Congo, aya intoxiqué Tshombe, sala. Toyeba na manque ya sagesse. Te, azalaki na sagesse. Pour prévenir que il a veillé même à convaincre Lumu, Kasavubu que bazala uni. Tshombe est devenu premier ministre au Congo. Tshombe agéraki comme agéraki primature na mboka. Ye mpe azalaki Et on a appelé le gouvernement de salut public. Et c'était le seul gouvernement jusqu'à nos jours qui a bien dirigé le Congo, apesaki kolia ya peuple congolais bien. Bokota na barecherche, bokoyeba yango. Omoni te ke mwa tribalisme ezalaki kati na ye moke quand même? Te, azalaki na tribalisme te. Tshombe prévanait à soutenir bacongolais ebele balongwaki Kinshasa mpo bakende na table ronde mpona kolutter indépendance. Afutelaki bango transport. Tshombe ayaki afuti même baarriérés ya bafonctionnaire ebele. Ye mpe nsima na ye bamindele bazalaki. Oui, yango nalobi ke bango nyonso baza bainnocent. Kobanda na Kasavubu ti tokomi na Joseph Kanal, Félix Antoine Tshisekedi, sont des innocents mpo baza manipulés par l'Occident. Non, on dirait Fati Félix azobima. Azobima papa, bamindele. Yo nde ozopose nga baquestion, nga nakopose baquestion te. Peut-être nalingaki natuna oyo azobima na nini. Depuis que le président, avec beaucoup de respect, est là au pouvoir, combien de voyages asali na Europe? Toujours na intérêt mboka, non? Est ce que kuna azokende kokutana na bai congolais to azokende kokutana na bamindele? Kasi mpona mboka ebonga. Papa, ngai naosala relation internationale. Relation internationale, balobi bapesaka jamais eloko na ofele. Ntango baopesa ye na gauche, na droite baosenge nini, toyebi te. Ngai na yo, Félix, c'est le seul président congolais jusqu'aujourd'hui qui a beaucoup voyagé, le seul président congolais qui a beaucoup voyagé. Soki azokendaka wapi? Na bamboka bapaya, bamindele. Baaccord azokende kosigner kuna, ngai na oyo toyebi yango te. Est ce que baaccord wana ezofuta? Toyebi te. Soki ezofuta, mbele leste eya na kimia. Mais peut-être ye azolinga te kosigner baaccord ke akabola kati ke bainfiltré bakota na mboka. Alors soki azoboya, seke aza bonne voie, papa. Soki azoboya, seke aza oyo bakongo babengaka songa nzila. Donc azobongisa place na oyo azokoya babongisa Congo. Ok, merci beaucoup, papa. Et pourquoi Tshombe a été assassiné? Il paraîtrait que baliesaki ye poison na prison. Oui, bamindele bazali nsima na ye. Le fait président Capitaine Moïse Tshombe azalaki assassiné na Algérie, na prison ya Mostafani. Le moment abanda kokite Belgique pour arejoindre Portugal, Portugal po akóma na Angola, akutana na bamembre na ye ya parti FLNC bazalaki exilé na Angola. Après, lorsque Mobutu asalaki coup d'état, c'est là où le service sécuritaire occidental en général Badéviaka avion na ye mpo baboma. Pourquoi on lui a tué? C'est pour exterminer le père de notre indépendance. Soki otali, ils ont réussi à assassiner Kasavubu, ils ont réussi à assassiner Tshombe, assassiner Lumumba, assassiner tous les pères oyo nyonso babungelaki indépendance na biso ya Congo. Baexterminaki bango, baye kopesa biso le nouveau élite oyo bayaki kogérer deuxième république. Bagérer biso na façon moko ya dictature et tout, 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 pour distraire et eux continuer à exploiter les minéraux du Congo. En tout cas, merci beaucoup. Parce que balingaki te ke tozala indépendant. C'est preuve en est que le Congo n'est pas encore indépendant. Bapesi biso indépendance juste administratif. Okutaki toza na un chef de l'État, toza na un premier ministre, toza na gouverneur, toza na, toza, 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 mais on nous a pas donné l'indépendance économique ni l'indépendance sécuritaire. C'est pourquoi Kapendeli Kanyimbo lutte à une indépendance totale. Mais ezokamwisa bandeko bazolanda. Ntango ozolobake bozolite, papa Eli Kapen, ozomona te ke bamindele toujours bakozala toujours na loboko mo sur Non, Kapendeli Kanyimbo connaissez le sort ya baprésident nyonso batelemela bango directement par manque ya sagesse. Kapendeli Kanyimbo, c'est un révolutionnaire. Il dit ndenge oyebi sort, suka ya barévolutionnaire nyonso. Oui, suka barévolutionnaire eza extermination. Mais Kapendeli Kanyimbu est là pour le sacrifice suprême du Congo. Et comment vous allez sécuriser le pays, na nde bolobi ke boza mpona kosécuriser bafrontière tout ya? D'abord, na baoyo balandi biso lelo, ntango bazoyoka Kapendeli Kanyembo, Kapendeli Kanyembo, c'est un ancien militaire formé, un guerrier qui connaît la guerre, qui connaît la sécurité. Na côté wana déjà eza na eloko moko facile à sécuriser bafrontière na biso. C'est un conservateur d'un système politique qui est le neutralisme indépendant, qui est à même mesure comme le capitalisme, socialisme, socialisme, communisme échoué, capitalisme, socialisme échoué, capitalisme ezokende vers la chute, et Kapendele Kayimbo propose le neutralisme indépendant au Congo, Afrique et le monde entier. C'est l'un déjà des manières de sécuriser le Congo. Et par rapport à social, le peuple d'abord, le peuple les autres souffrir. Donc, social, qu'est-ce que non, vous allez faire? Vous voyez, le peuple d'abord, le peuple d'abord, ezalaki nango slogan. Ndenge mpe bino mpe Il faut voir déjà, il faut voir déjà le Congo na niveau ya puissance, puissance internationale. Il faut voir le Congo comme ça. Il faut savoir l'économie congolais et le minerai congolais. Donc le sol et le sous-sol congolais, elle est riche, elle est capable de nourrir le peuple congolais. Merci beaucoup, papa na biso Pitié. Bando bazolanda biso toujours na kati ya koinforme bando to mais kotanga mpe par rapport ya vision na bino, détermination boza nango, toyebi te soki bokóma nango ntina suka, par quel moyen bokóma na pouvoir, je ne sais pas. Awa ke bozoboya ke bocollaborer na bamindele, bozala indépendant, bosauve mboka, est ce que oza sûr ke vision na bino wana ekose réaliser? Kocollaborer na bamindele, koboya kocollaborer na bamindele eza trop dire, mais kocollaborer d'égal à égal. C'est ça que Félix est en train de D'égal à égal, avec une diplomatie réelle, pas une diplomatie de complaisance auto vivre lelo. Donc nous sommes en train de vivre une diplomatie de complaisance. Coopérer d'égal à égal, de force à force. De quelle manière on va accéder au pouvoir? La seule manière d'accéder au pouvoir, baimboka boyoka ngai, eza la manière démocratique. La manière démocratique, on accède le pouvoir. Na baélection. Ezala baélection, ezala baconsensus. Voilà, on arrive Mais là. papa Pitié, bando bazolanda biso, par rapport ya vision na bino, parti politique na bino ya papa Tshombe oyo ke abanda yango depuis kala, mais ces derniers temps, par rapport à baparti mosusu, on ne vous sent pas. Boza suivi, osentir bino vraiment te. Qu'est-ce qui ne va pas? Papa, nakosepela mingi na question opose nga, na revenir na émission moko boye pour répondre bien de cette question, parce que eza histoire moko molai. Le Front de libération soit du Congo, FLNC en sigle, c'est un parti qui date bien sûr de longtemps, mais eza parti evivre ntango molai na exil. Le FLNC a fait 42 ans, donc nakoloba 47 ans libanda ya Congo, en exil, précisément en Angola, nde place tozalaki 47 ans. Le parti est revenu au Congo en 2006. 2006, Joseph Kabila a accepté que tozonga Congo. Ba troupe nyonso, c'est un parti qui fut politico-militaire. Donc, Mais Mobutu aujourd'hui, akoyaki bozonga, Kabila Mobutu, leta Mobutu akoyaki. kutu alingaki nde tête na biso ezala coupé. Mobutu vraiment alingaki te. Laurent Désiré Kabila, c'est quelqu'un qui a travaillé avec nous en création de l'AFDL. Mais koko mawa, c'est entre guillemets, Laurent Désiré Kabila s'accaparaki na pouvoir. Et akangeli biso porte. Tozwaki ntango molai libanda. Bozalaki parmi baoyo baformaki AFDL? L'FLNC, c'est le cofondateur de l'AFDL. Mais bino nde bobomi mboka, non? Na okotisa Te, baétranger. Mboka ekufi na philosophie. Barwandais partout. Mboka ekufi na philosophie ya Laurent Désiré Kabila, je le dis hautement. Mais bobandaki na ye vision. Tobandaki na ye, mais alandaki vision. AFDL ezalaki composé Alandaki vision na papa. Bamilitaire rwandais. Papa Elvi, Laurent Désiré Kabila alandaki vision ya AFDL te. Bolandaki bino moko, Laurent Désiré Kabila alobaki que l'AFDL, c'est l'agglomération des aventuriers. Abengaki biso même baaventurier. Asakali commença par lui-même en tant que fondateur de l'AFDL, aventurier. Abosani yango, asalaki mbilinga mbilinga na ye. Donc l'FLNC a passé longtemps libanda. Kozonga na biso na Congo na 2006, le parti fut politico-militaire. Le parti s'est démobilisé en 2010. Papa, parti eye kozonga, ekomi parti civil. Avant que tozonga na parti civil wana, et pourquoi bolukaki baélection te? Bolukaki pouvoir na nzela ya baélection te, oleke bokende kosangana, bosimba makila na maboko? Non. Ok. Non. Etienne Tshisekedi atikala kosala yango te. Etienne Tshisekedi, mais il est aussi cofondateur de l'AFDL. Oh. Etienne Tshisekedi, c'est un cofondateur de Il n'a l'AFDL. jamais été cité par bacofondateur ya AFDL. Mpona nini bakosa peuple congolais ke Etienne Tshisekedi akendaki Kabeya Kamwanga, Laurent Désiré Kabila atindaki kuna? Je dis bien, mpona nini bakosaki peuple Ezalaki nini ke yango? Akendaki na Kabeya Kamwanga parce que ayebisaki Laurent Désiré Kabila ke tofuta barwandais bakende? Non, Laurent Désiré Etienne Tshisekedi était allé rappeler Laurent Désiré Kabila les vraies clauses de l'AFDL. C'est pourquoi Etienne Tshisekedi, en étant un leader d'opinion congolais, Laurent Désiré Kabila amonaki soki abomisi ye, ekozala dégâts, nde atindaki ye Kabeya Kamwanga. J'ai eu la grâce d'arriver là-bas. Wana eza prison à ciel ouvert. Merci beaucoup, papa Pitié. Lisolo AFDL, tozongela, parce qu'il a trop de questions ya opposé yo, bavérité mingi ebatemi wana. Papa, nakosepela makasi tozongela émission na likambo etali AFDL. Merci beaucoup, papa. Là, nazomela mpe kopose baquestion oyo mpe ke bandeko mosusu batindaki ntango na publiaki annonce na yo ya parti na bino. Eza na bandeko bapose bamwa question mwa mingi. Ndenge nini situation politique actuellement? Est ce que baélection ekozala to ekozala te? Parce que biso nyonso tu toza baélection, baélection, baparti politique ya sika bazobima. Papa Evi, natali na journal officiel, loi numéro 22/029 ya 29 juin 2022 oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apubliaki ye moko na kati ya journal officiel wana. Alobaki nini? Alobi azomona déjà dégâts ya élection ekoya. Alobi ndenge élection ya 2006, 2011, 2018, ndenge elekaki na bacontestation, azomona mpe ndenge oyo ezoya 2023, ndenge kozala na contestation. C'est que élection ekozala mabe. Ekozala, mais Ekozala mabe, mais élection ekozala. Ekozala. Mais je tiens à dire l'opinion que élection ekozala na décembre te. Ekozala na décembre? 23 décembre ekozala te. Je mets le gouvernement congolais à défi. Donc bambongo nyonso tokoki kopesa mpona ke Soki bakosalisa élection le 23 décembre, c'est que ekozala ndenge basalaki bacarte électeur oyo balettre baécrit ezobungaka. Donc ekozala nango élection moko boye, juste seulement par défi. Nini ezopousse yo conviction wana ozolobela nango ke élection ekozala, mais ekozala na décembre te? Non, mais le président Félix ye moko alobelaki yango. Alobi les contrées sont là, l'insécurité au Congo, le financement. Kadima alobi yango, biso nyonso tolandaki. Aye komarteler ce que le président Félix a dit: l'insécurité, le manque de moyens financiers. Jusque là, Kadima, l'État nano adoté ye moyens financiers te. Toza déjà na mois de août, Kadima aza nano na totalité nyonso te asengaki na l'État. Je ne sais pas soki bakopesa ye na le 30 novembre, je ne sais pas. Mpo soki bapesi le 30 novembre, il sera pas en mesure ya koorganiser élection na 2023. Siko soki ke ekozala na décembre te, nini esalama? Bo tokende na dialogue, transition ou comment, sans Félix? Bon, l'FLNC, Mukwake ou comment? L'FLNC de Kapendeli Kanyembo, depuis longtemps, il demande toujours un dialogue pour tirer le Congo dans cette perte. Oyo toza. Papa, obebisi masolo. Badialogue oyo nde population bazondima te. Eza on dirait que bozwa kopartage. Ndenge bomesana. Le dialogue demandé, dialogue demandé par Kapendeli Kanyembo, ce n'est pas le partage de pouvoir, mais c'est pour faire rentrer le Congo na Y place tobungelaki nzela. Mais là, c'est ça, c'est vous qui Vous savez une chose. Par rapport aux autres. Vous savez, non, partage à pouvoir te. Papa, te ke baarticle ya Félix. Papa journaliste, papa, je vous dis que aujourd'hui, je pèse mes mots, la classe politique congolaise, à 90%, il n'y a que des commerçants. On ne fait jamais la politique avec des commerçants. Les commerçants viennent que pour protéger leurs intérêts. Pour eux, élection esalema, je deviens comment, député, c'est tout. Naza na humilité, mais souffrance ya Congo bazoyeba yango te. Je parle la constitution congolaise. La constitution congolaise elle-même, eza na constitutionnaliste moko te congolais akoya na caméra na yo pour me contredire que aparticipaki na élaboration de cette constitution. Baprofesseur constitutionnaliste tout congolais, je le mets en défi. Cette constitution nous a été donnée en Sun City, ce n'était pas au Congo. Déjà eza na mwa bapiège oyo Occident atiela biso. L'insécurité congolais, toza wana, état de droit yango moko, papa na ngai, esimbi te. État de droit esimbi te. Le chef de l'État a se plaindre même na justice ye moko. C'est pourquoi cet dialogue qu'on demande, ce n'est pas le partage de pouvoir. Je peux même dire que Félix peut rester là comme chef de l'État, mais on part au dialogue pour revoir les clauses du Congo. Donc la transition to... On propose une transition de avec courte durée. Félix ou sans Félix? On va s'entendre. Quand vous parlez de courte durée, combien d'arrêt? 2 ans? Te, ekozala nango ata 9 mois, ekozala même 6 mois. C'est une transition. Ça peut être, par exemple, avec la philosophie de Kapendel Kanyum, une transition de 9 mois, ça suffit. Vous parlez trop philosophie à papa Eli Kapel. Aza actuellement, aza occupé poste nini pour le nous actuellement? En tout cas, maboko pembe. Aza Maboko pembe. Gouvernement te? Maboko pembe mpona Congo, maboko pembe mpona Congo te, chômage te. Aza président d'un parti politique et le visionnaire d'un système politique, le neutralisme indépendant. Donc yo oza pour tokende na transition, Félix toujours à la tête du pays? Il peut rester là soki bacongolais bandimi yango, il peut rester. Bacongolais bandimi? Soki bango bokende na dialogue. Soki bacongolais bandimi yango, Félix peut rester là. Mais notre objectif, c'est pour rendre le Congo dans le rail. Po esi edérailla depuis 1960. Edérailla. Parce qu'il faut tozongisa yango na rail. Merci. Oyebi ke même jeunesse congolais aujourd'hui aza sous espoir te. Congolais akomi koluka soki asilisi classe, abeta ngunda, akende na ta poto. Donc tokomi kokima kongo. Soki okei na Kasai lelo, okutaka baterrain ekoma vide. Donc il n'y a pas la politique Marshall pour le Congo. Merci Tout ça, beaucoup, la papa Pitié. Bosalaki clôture en 2017, hein? La conférence. La conférence, ok. Sikoyo conférence nationale souveraine, eloko nini ya malamu ezalaki kuna mpona peuple congolais? Tolobelaki sur le problème ya constitution congolaise, tolobelaki sur le problème ya sécurité, tolobelaki le problème ya social, tolobelaki problème ya korevoir nombre ya baparti politique au Congo, eleki mpe mingi. E na kati wana tosalaki au Conseil national pour la transition, là où Félix Antoine Tshisekedi était choisi comme vice-président de cette conférence. Ah, oui. Ok, bolobelaki, bolobelaki, mais boportaki solution moko te, hein? Le gouvernement à cette époque-là, le gouvernement de Joseph Kabila, asengaki biso soki tosilisi topesa ye barésolution ba nyonso. Comme un citoyen que nous sommes, tozwaki barésolution nyonso, topesaki ye. Tobanda kozelaki gouvernement apromulgue yango. Yango nde tozeli zeli zeli lelo. La Cour constitutionnelle andimaki yango na RCONS 11, andimi yango. Tozelaki ke le Joseph, comment, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amettre yango à l'applicabilité, mais tozo kocomprendre te. Ndeko Félix Antoine Tshisekedi, il tient toujours aux élections. Or ye moko moto abimisi yango na journal officiel. Ok, merci beaucoup. Ezali politique. Bandeko mosusu batoyinke bino bolingi ke bodirige Congo. Ndenge ezali souhait ya parti politique na bino, baparti politique nyonso balobaka toujours bon badirige mboka, mais eloko nini ya sika to ya malamu oyo ke bino bokosala, oyo ke population eyotina population ke apona bino, azala nsima na bino par rapport ya bamisusu? Oyebi ke eloko ya sika ekosalema nango te, parce que tata Nzambe si asala déjà. Bozoya toujours na même langage. Te, Nzambe si asala déjà likolo, asala se, asala mai nyonso. Eloko ya sika convaincre biso population, tondimela bino, totya bino, to apporter bino appui pour la sincérité dans le monde politique, première des choses. La sincérité dans le monde politique. Deux, comment, la révision du social congolais et la sécurité congolaise. Je suis en train ya korépétaka toujours la sécurité, parce que tokosalaka ebele te tant que Congo est encore envahi. Il faut rendre le Congo une puissance mondiale. Yango nde philosophie, yango nde vision na biso. Puissance mondiale, borendre yango ndenge nini, papa? Frantz Fanon a dit que l'Afrique, c'est une forme de revolver. La gâchette, c'est le Zaïre, l'actuel Congo. Donc avec le FLNC et Kapendele Kanyembo, c'est que gâchette, il faut beta pour lisasi ebima. Parce que par rapport neti ke ya situation sécuritaire ya mboka ezali mabe makasi, eza mabe makasi, est ce que bino neti ke bozosenga pouvoir, bokozala capable en mesure ya kotia kimia partout na mboka mobimba ya Congo, ntina Est kuna, ou comment? Je le dis à 100% oui. Et comment? Déjà avec Capitaine Moïse Tshombe, bapère na biso, bakoko na biso bayebi oyo bakolanda, bayebi, mais bajeune ya lelo, peut-être eza enseignement mpa na bango. Apacifiaki mboka na guerre ya Molele, na guerre ya l'Est, Bandundu, tout ça. On a eu à pacifier à l'espace de 2 mois. Le Congo était pacifique, pacifié plutôt. Kapendele Kanyimbo a été toujours consulté dans tout le moment que le pays est envahi. Kapendele Kanyimbo, le président de l'FLNC, est toujours consulté. Même ndenge le Joseph Kabila azalaki au pouvoir, consulter Kapendele Kanyimbo comment pacifier. Il a aussi travaillé avec Joseph? Non. Mais quand même, on le consultait sur le plan sécuritaire. En étant un ancien militaire et un ancien vertébré sur la sécurité. Conseil nini apesaki? Parce que tomoni na Est bainfiltré bakotaki ebele. Papa Nanga, c'est pourquoi je dis que Kapendele Kayembo demande une indépendance totale. On nous a dit que celui qui a arrêté Kunda Batware, c'était le Rwanda. Mais c'était faux. C'était qui? Kunda Batware, moto akangi ye, c'est 11e brigade intégrée de Kitona. 11e brigade intégrée. Basoda bayebi 11e brigade eza nini. Et bautaki wapi. C'était les fils qui bauti kosilisa démobilisation na kati ya FLNC. Basoda bakei na gouvernement politique, etikali ya part. Basoda oyo basalaka brassage na Kitona, 11e brigade intégrée, bawana nde bazalaki na, bakendaki na l'Est, bakanga Kunda Batware. Ce n'était pas le Rwanda ndenge bakosaki biso. C'est pourquoi Kapendele Kayambo demande une indépendance pour bien que nous-mêmes nous gérons le Congo. Bakosaki biso pourquoi? Parce que l'Occident, bamindele bazaka toujours na malgache du Congo po baréussir kaka toujours koexploiter Congo. Lokumu ekoya na bana Congo te. Un président azali wana, balobaka qu'il n'y a pas de mauvais disciples, il n'y a que de mauvais Le mauvais troupe. Bon, il faut savoir, le président Joseph Kabila était gérant de quel pays en Europe? Ndeko Pitie, yo ozali jeune, nga mpe toza bajeune biso nyonso. Tu par rapport ya programme nini bozali na yango mpona jeunesse congolaise oyo ke bazali na bazali oublié quoi, bazali oublié de la nation, mpe to ya chômage ezomata makasi, tozosilisa baclasse, balicencié, bagradué, mais misala ezozala te? Dans le plan de l'FLNC, nakoloba yango te mpo baimite yango, mais biso toza nango na mikanda si evanda. Jeunesse au sein de notre parti occupe la quatrième place et dans la République, la jeunesse occupe la troisième place. Déjà, na niveau il y a notre plan d'action, un étudiant de l'université, n'importe quelle université au Congo, il est déjà, tant ozokende kosala inscription na yo na université, déjà l'État azwi yo comme fonctionnaire de l'État. Ça ne sera pas aujourd'hui que ntango osilisi classe, obanda okende koluka numéro matricule na fonction publique. Non, déjà ntango ozokɔta na université, université eaccepte yo, déjà oza déjà na numéro matricule na yo comme fonctionnaire de l'État. Sikoyo babandi koutilize oyo na babranche na yo oyo ozosala na université. Baoyo bakozwaka chance te ya kokɔta na université, déjà baza encadré na niveau ya ministère ya Jeunesse, Défense et Sécurité. Nalobi yango bien, ministère de la Jeunesse, Défense et Sécurité. Ça, c'est notre système politique. Donc ce qui veut dire que avec nous, la jeunesse a aza na grande place moko na Congo oyo pour le développement. Biso déjà na kati ya parti na toza na slogan moko tolobaka que jeunesse, c'est la force motrice du développement, le monnaie qui ne se dévalorise pas. Merci beaucoup, mon frère. Tokomi na suka ya émission na biso. Natika na des questions. Ok, bandeko mpe batindaki. Jamais na gouvernement et surtout na parlement toyoka badébat acharné mpona social ya peuple congolais. Bino boye mpe kaka mpona kotondisa baventre na bino. Toboyi mpona social ya Congo. Donc baquestion eza ebele. Bino bozoya toujours na lisolo ya social, mais na parlement batika kosala débat wana te. Bino boye toujours na stratégie, langage moko boye mpona ke botondisa mpe baventre na bino, bapoche na bino, okoma. Papa journaliste, nasekaki avant-hier na motuna oyo opesi. Na se rappeler, avant-hier naza na kati ya avion, nazozonga Kinshasa. Nakutani na jeune moko avec 17 ans, alobi ye mpe faut apostuler année oyo. Natali ye, natuni ye: "Mais mon frère, opostule pourquoi?" Alobi: "Papa, 21 000 dollars." Donc bapoliticien oyo baza na kati ya parlement, eloko ememisaki bango na eloko elingi ekotisa bango, c'est juste 21 000 dollars. Donc plan d'action eza te. C'est pourquoi eza difficile balobela social ya peuple congolais na kati ya parlement. Mais biso tozoya déjà avec cette plan déjà élaboré na statut ya neutralisme indépendant. Le plan est déjà élaboré et eza notarié depuis 2009 qui cette statut est notarié, cette statut est reconnue na ministère ya Justice na baplan nyonso wana. C'est que tozoya te ke tant tokoti na pouvoir nde après tosali plan. Non, on vient avec notre plan d'action. Mais plan tozoyeba te, bobongiseli bango nini, bajeunesse wana, bajeune? D'abord, l'enseignement pour tous, la santé pour tous, la sécurité pour tous, la justice pour tous, le social en général pour tous. Tika, tika bamakolo ya bajustice sociale. Sp ezalaki kaka boye. Te. État de droit, lelo tosuki wapi? Omoni, papa journaliste, état de droit échoué. Le Pourquoi? peuple d'abord, lelo tosuki wapi? Bon, échoué pourquoi? Ndeko Félix Antoine Tshisekedi, ntango akomi na pouvoir, abandi koluka bato oyo akogouverne na ye. Azwaki bamaster na ye na poto tututututula, bayokisi ye même soni tutu. Donc abandaki kotâtonner. Mais avec Kapendele Kanyembo, aza déjà na école là où il avait formé, il est en train de former les élites oyo akogouverner na ye. C'est que même la justice, le droit, ndenge ekozala digéré, est déjà là. Je donne un exemple: chez nous, dans notre système politique, les inspecteurs oyo bakosillonne na baentreprise, bakosillonne na bapartout mpona kosala inspection de bon fonctionnement, sont des serviteurs de Dieu, mais pas n'importe quel serviteur de Dieu, celui qui le mérite. Non, celui que je dis bien, celui qui le mérite. Serviteur de Dieu par vocation et non par accident. Serviteur de Dieu par vocation. Ce sont eux qui seront les inspecteurs. Balakisa biso maye Tata Nzambe alingi peuple na ye ezala. Découvrir bango ndenge nini? Le Seigneur Jésus-Christ nous a dit, bokoyeba bango na bizaleli. Alo batunaki ye, tokoyeba ba vrai na mabele babi, bokotala na bizaleli na bango. Na bizaleli na bango. Keba mpe ba tombeau blanche ezali awa Bible. Te, na bizaleli kaka. Libanda kitoko mais na kati mabe. Tata Nzambe ye moko, c'est le premier dictateur du monde. Ntango amonaki basali na ye, bato na peuple, ba population baosala bien te, aefface, afongoli mabele, bato nyonso bakoti, atindi mbula, atindi moto. C'est que soki tombeau blanche emonani, sera sanctionné. Merci beaucoup, c'est la fin de notre émission. Natangela yo question ya suka bandeko batindaki. Économie ya Congo ezali ya exportation ya matière brute. Or, sans transformation sur place, création ya emploi ekoki kozala te na mboka. Et puis, mboka moyen et se développer ezali te. Programme nini bozali na yango mpona économie ya mboka et surtout pour son développement industriel? Bon, toute matière brute congolais sera raffinée au Congo, selon notre programme. Sera raffinée au Congo, traitée au Congo. À l'extérieur, il y a des produits déjà raffinés. Brut, non. Et à partir de là, ça va nous aider à créer des emplois. Merci beaucoup, mon frère Pitché, d'être venu, d'avoir répondu à mon invitation. C'est la fin de notre émission. Maloba na ya suka na bayi mboka nyonso to balandaki yo du début jusqu'à la fin. Maloba na ngai ya suka na bana mboka nyonso baza na mikili ya poto, baza na bapays limitrophe du Congo, nasengi biso to réfléchir sur le Congo, totika ba sentiment, totika kotala Congo selon notre propre sentiment, mais selon ce que le Congo doit être. Maloba na ngai mosusu, nasengi yo merci na ndenge oyambi ngai. Eza mbala na ngai liboso naleka na plateau. Na sentir ke nakosepela mingi nazongela lisusu soki mpe kondima koyamba ngai lisusu. Ozalaki à l'aise quand même? Très bien. Très bien. Merci. Non, plateau eza bilei na nga. Je passe nakosolola na yo lisusu, tolimbola na bien mpe makambo etali AFDL. AFDL bakondanaka yango, mais nakoexpliquer surtout badiaspora pourquoi AFDL ekufaki, ekufelaki mpe wapi. Ebandaki mpe wapi. Ebandelaki wapi mpe ekufeli wapi. Je salue aussi notre président Kapendele Kanyimbu. Coup de chapeau à un grand leader que je respecte beaucoup. Merci beaucoup, papa. Merci. Mpona kokota na parti banouvelle ya parti, bandeko bakozala na posa message, bakozwa na nzela nini? Biso toza na biso ouvert dans tous 24 communes de Kinshasa, 26 provinces de Congo, nous sommes implantés. Peut-être bao bakosepela, le numéro ouvert 081 44 37 276, 081 44 37 276. Chez nous, l'adhésion est gratuite. Merci beaucoup. Biso tozala biso te ono 10 $ po kota na parti te. C'est Merci gratuit. Beaucoup, papa Pitché. Qu'on se retrouve à la prochaine. Bonne amie, la bonne amie, les autres. Merci. Na John Kamane qui était derrière la caméra. Tout le monde a une balasima. J'espère avec les mêmes plaisirs. Bye. 7 ans, alobi ye mpe faut apostuler année oyo. Natali ye, natuni ye: "Mais mon frère, opostule pourquoi?" Alobi: "Papa, 21 000 $." Donc bapoliticien oyo baza na kati ya parlement, eloko ememisaki bango na eloko elingi ekotisa bango, c'est juste 21 000 $. Donc plan d'action eza te. C'est pourquoi eza difficile balobela social ya peuple congolais na kati ya parlement. Mais biso tozoya déjà avec cette plan déjà élaboré na statut ya neutralisme indépendant. Le plan est déjà élaboré et eza notarié depuis 2009 qui cette statut est notarié, cette statut est reconnue dans le ministère de la Justice na baplan nyonso wana. C'est que tozoya te ke tant tokoti na pouvoir nde après tosali plan. Non, on vient avec notre plan d'action. Mais plan tozoyeba te, bobongiseli bango nini, bajeunesse wana, bajeune? D'abord, l'enseignement pour tous, la santé pour tous, la sécurité pour tous, la justice pour tous, le social en général pour tous. Tika, tika bamakolo ya bajustice sociale. Sp ezalaki kaka boye. Te. État de droit, lelo tosuki wapi? Omoni, papa journaliste, état de droit échoué. Le Pourquoi? peuple d'abord, lelo tosuki wapi? Bon, échoué pourquoi? Ndeko Félix Antoine Tshisekedi, ntango akomi na pouvoir, abandi koluka bato oyo akogouverner na ye. Azwaki bamaster na ye na poto tututututula, bayokisi ye même soni tutu. Donc abandaki kotâtonner. Mais avec Kapendele Kanyembo, aza déjà na école là où il avait formé, il est en train de former les élites oyo akogouverner na ye. C'est que même la justice, le droit, ndenge ekozala digéré, est déjà là. Je donne un exemple: chez nous, dans notre système politique, les inspecteurs oyo bakosillonner na baentreprise, bakosillonner na bapartout mpona kosala inspection de bon fonctionnement, sont des serviteurs de Dieu, mais pas n'importe quel serviteur de Dieu, celui qui le mérite. Non, celui que je dis bien, celui qui le mérite. Serviteur de Dieu par vocation et non par accident. Serviteur de Dieu par vocation. Ce sont eux qui seront les inspecteurs. Balakisa biso maye tata Nzambe alingi peuple na ye ezala. Découvrir bango ndenge nini? Le Seigneur Jésus-Christ nous a dit: bokoyeba bango na bizaleli. Alo batunaki ye: tokoyeba bavrai na mabeleko yabi? Bokotala na bizaleli na bango. Na bizaleli na bango te, bape batombeau blanche ezali awa. Te, na bizaleli kaka. Libanda kitoko, mais na kati mabe. Tata Nzambe ye moko, c'est le premier dictateur du monde. Ntango amonaki basali na ye, bato na peuple, population baosala bien te, aeffacer, afongoli mabele, bato nyonso bakoti, atindi mbula, atindi moto. C'est que soki tombeau blanche emonani, sera sanctionné. Merci beaucoup, c'est la fin de notre émission. Natangela question ya suka bandeko batindaki. Économie ya Congo ezali ya exportation ya matière brute. Or sans transformation sur place, création ya emploi ekoki kozala te na mboka. Et puis mboka moyen et se développer ezali te. Programme nini bozali na yango mpona économie ya mboka et surtout pour son développement industriel? Bon, toute matière brute congolais sera raffinée au Congo, selon notre programme. Sera raffinée au Congo, traité au Congo. À l'extérieur, ekobanda okende produit déjà raffiné. Brut, non. Et à partir de là, ça va nous aider à créer des emplois. Merci beaucoup, mon frère Pitché, d'être venu, d'avoir répondu à mon invitation. C'est la fin de notre émission. Maloba na ya suka na bayi mboka nyonso to balandaki yo du début jusqu'à la fin. Maloba na ngai ya suka na bana mboka nyonso baza na mikili ya poto, baza na bapays limitrophe du Congo, nasengi biso to réfléchir sur le Congo, totika basentiment, totika kotala Congo selon notre propre sentiment, mais selon ce que le Congo doit être. Maloba na ngai mosusu, nasengi yo merci na ndenge oyambi ngai. Eza mbala na ngai liboso naleka na plateau. Na sentir ke nakosepela mingi nazongela lisusu soki mpe kondima koyamba ngai lisusu. Ozalaki à l'aise quand même? Très bien. Très bien. Merci. Non, plateau eza bilei na nga. Je passe nakosolola na yo lisusu, tolimbola na bien mpe makambo etali AFDL. AFDL bakondanaka yango, mais nakoexpliquer surtout badiaspora pourquoi AFDL ekufaki, ekufelaki mpe wapi. Ebandaki mpe wapi. Ebandelaki Ebanda wapi yango, mpe babandaki na ekufeli wapi. AFDL. Merci Et beaucoup. je salue aussi notre président Kapendele Kanyimbu. Coup de chapeau à un grand leader que je respecte beaucoup. Merci beaucoup, papa. Merci. Et mpona kokota na parti banouvelle ya parti, bandeko bakozala na posa message, bakozwa na nzela nini? Biso toza na biso ouvert dans tous 24 communes de Kinshasa, 26 provinces de Congo, nous sommes implantés. Peut-être bao bakosepela, le numéro ouvert: 081 44 37 276, 081 44 37 276. Chez nous, l'adhésion est gratuite. Merci beaucoup. Biso tozala biso te ono 10 $ po okota na parti te, c'est Merci gratuit. Beaucoup, papa Pitché. Qu'on se retrouve à la prochaine. Bonne amie, la bonne amie, les autres. Merci. Na John Kamane qui était derrière la caméra. Tout le monde a une. J'espère avec les mêmes plaisirs. Bye.